Ole oyo. Okambo mama okatolina. Na ndenge nini boni ko na ndenge nini? Eh, yosala ba pièces na ye. Oyo ba pièces kala te. Mama. Mama. Nzambe yo moko ozonga topesi yo merci mokolo oyo nyonso ezali mipepe ya mabe ya mo yo olobi cousin nani ngai bi kasi makako cousin na biso te bayelaka te bomona te Donc c'est-à-dire mama alingaka makaku mingi. Plat préféré ali makaku. Makaku. Nga alobi maboke azalaki tokosala théâtre. Alobi bino ba mama te nga naza na mbongo ebele. Naza na mbongo ebele. Aza kobima aza kobina biso kolala mazoli nga kosala. Maboke akoya na simba zubida akosomba makambo. Ba mama babi tokata te papa. Mama pardon soki okati lokumu na nga makoki ekosila kuna na simba zubida aza kokufa na akoya nango na maboko. Maboke moto apesaki makaku kombo cousin. Ah oui oui oui. Nazali na problème ah. Docteur apekisi nga buku moi moi te esika baza kolamba nazalaka nde mosika lokola bana na nga bakoko na nga bakoya bazolakisa omoni biso awa soko courant ekei nde appareil wana etelemi etelemi eza kolongola na molili eza kolongola makambo nyonso nasali lelo demo likolo ya 20 dollar makili kuna aza nango te conclusion na ngai ya kufa kufa soni komona mpasi awa namoni bino nakomona bino lisusu mokolo botala kaka mama yango ya bino ewaso mpe akomi mokolo koloba mpe na fiere Ça va. Bana basi. CG. Mama. Nazali na television na ndako. Ngai ah, mwana mobali wana shaka shaka ake kosengela nga audience na premier ministre azali awa na Matata Ponyo oyo alelisaka bino Matata Ponyo ah, te nayebi kutu ye te muzitu Matata Ponyo kaka cravate motane cravate yoka toyei na wenze ya gambela topeye biloko ame waso asengi biso repas asengi niama donc tokota wenze ya gambela topeye nde ezalaka na cadre g la foudre kaka esoda makasa. Mbila 100 francs. Coup de pouce. Donc yango moni tozalaki marche de santé ya bijou nous t'ai invité outi marche ni yango toyei kochite pa mame waso tokuta toswana donc tokipaka te kingani kingani toza wana yango toati bapolo mpo na soutien ya bijou la reine biso totala bato nyonso totalaki euh, mama nzita totalaki kokodioko totalaki tout le monde ayaki malade tout le monde na baproblème mais totali na toza na journée ya réflexion lelo to raisonne mpo na mosala na biso to raisonne mpo na festival to raisonne mpo na tokanisa kokanisa na biso eza pratiquement evanda mama ewaso mama ewaso alaki mwasi ya yambo abanda théâtre populaire à l'époque baoba na radio mpe lelo asala nkombo babwakaka bana lelo babwakaka oyo lelo sa eza cri mama ewaso moto acree yango vous voyez na se ya makolo tozali bana toye na se ya makolo ya mama tozwa babénédiction et puis tosola makambo etali biso tokanisa et puis programme ya festivité c'est un peu ça eza kutu ni gauche ni droite ezaka juste toye na makolo ya se ya mama pomoni bana nyonso bayaka na se ya makolo ya mama bazalaka béni. Mama nde baboti biso, bamama nde baza na baexpérience, bamama nde baza na banyonso. Talaka 9 mois libumu, parce que mwana ozongi na sala makolo na ye, ozwa babénédiction eza na kati ya mama. Yango toyele, tozwa babénédiction.